yo so yeka a téléphone. Eh, yango basala mabe pena nde bafungula no ba réseau nyonso, réseaux sociaux nyonso bafungula no ba WhatsApp, ba nini. Allô? Oui, Fabrice, Boni. Oui, olobi nini? Naza na ndako wa. Kombo? Ah. Ok. D'accord, c'est bon. Ah, ça femme mariée, moi ça a dit, oui, ok, ça bon, ouais. D'accord. Anniversaire naïe, et ça le 25. Le 25 octobre. Donc, déjà, lobby et anniversaire naïe. Wana yo selanga ka bon za surprise non ça là comment peiner un grand caractère je n'ai boudita. D'accord. OK. Naza anda kule ki na popine mta ko talanga. C'est bon. Anniversaire je n'ai boudita ça le 25 non c'est la surprise. Boss ba ko peiner un grand caractère je n'ai boudita mon petit m'a dit. Ah c'est pas mon candidat. Obi ko c'est pas non ouais. Au biso to lingaka ba bilo mo fo ba mbongo mani ba bilo ba fleur ba portrait na to tchango makati. Maman nga fleur. Okozwa fleur, o anniversaire no popine, okozwa fleur. Okozwa pena. Ça fait 4 ans ozwa ta na no so dinyo. Ndeni na ndako. Pas bien ya. O talanga. Mona ya ya funguli nzela po baleki balanda. Ala que lele. Il ne veut pas qu'il s'appelle non ouais. Elle a un grave mais quand elle linga complémenter nanda. C'est ça. Ka boye si. O ça va blom so panzi, nous la ba ka ba ki blom so na kwa na ngabi e papa. Ni on o tela sur charge. Na lingi ta bonté. Ni no zo kama kwa mbo. Non, kana comme non. Ya ko linzela. Po baleki basani ni, po baleki. Non, pas mon na nga beti na o step la ka na nga bénédiction et ça la nga bien. Ya fa linzela. Kasi ngwana. Oyo ozala ke. Ma obi kezala ma bongwe. Elandaka ba lien o kayo yaya ba senta ki bino so ko ba ko sente bino bo kende du fait que yo ba bali oti na suka biso nyonso to keka to tambola ka bongo ndeso ba banda o sente ndeni quelqu'un qui se respecte na casse kasi ngwana faut to landa ka exemple bino ko landa exemple na ngai ba sente bino te copine tala mo bala sente to mo bala kosote ba kosa yo te ba sente mo bala sente o te popine tali bala ya na honneur mo onza na idete tala tant on kota na kata salle na mona bino mi panzi ba ba kanga ba sopa ba fleur nangana lela obo remarquer ngate na zo banga binisa de bien ka ba sente ngate na bali pona biso libala ya na honneur mo ko oza na idete o mo lo wa yesu obi ke libala lingyo ya binda même nene makasi ozakino ozano la bien mais ça le mais oya muneno bongo mona te là on bando boto na bala mi bale misato ofunga manoko lingo linga to ofunga maka mais nga sepela ngabu na sepena teondo ko mina ngona nzoto ça na vie pose un système ya rectangle popine lekilanga partout conseil gratuit atana libala ata wapi et le releki triangle ezate faut vivre dans le système ya triangle des secrets Tony T o comprendre dans un jour triangle yobi triangle des alate système à triangle ndeni non secret T triangle o comprendre encore un jour moi triangle à triangle triangle ça a combien de côtés il nous faut penser c'est à 3 côtés 3 côtés casse dans 3 côtés 3 personnes triangle combien de côtés ah il y a nous faut penser sur 3 côtés oh que 3 côtés donc 3 personnes non voilà ce qu'on appelle libala Tony non tena libala ta oh on a bien libala les ara 2 personnes papa na maman bala bayaka basima et tout oh 4e personne est nzambe ah le bateau bon c'est un triangle oh mais faut le babongo ti triangle papa maman nzamba ena ah voilà logique il faut quoi nzambe na maman surtout pour les ana récite conseil gratuit ba sente au té na insister bon libala un honneur on raté honneur wana na kolia te na lobi trop na komi kasi na yeba te ce qu'on a ndolo balo bote fona lia na mena quand to sala système monte ezaki ni neza maman kota ce qu'on a sani na sala ki lule lobi na sala ki mbisa mai Les gens comment chercher ici.
on devait encore nous charger ici. Vraiment, cette maison. Bonjour. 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 Qu'est-ce que tu fais là? Tu n'as pas cours aujourd'hui? Non. Tu n'as pas cours aujourd'hui? Non. Comment ça non? Mais quand on est combien? Ça doit être la 3e ou la 4e fois. Naza komona yo, ozana cours? Non. Dis-moi, tu as un problème, chérie? Non, papa, mon professeur est malade. Et à part ça, il y a quoi encore? Ozana problème souté? Tu es sûr? Yo mungala ya ndako, tobengaka mungala ya ndako. Tu es triste tous ces derniers temps aux autres, on va penser qu'il n'y a rien. Il n'y a rien, papa. Ah bon. Ça va, moi je pars alors. Hein? J'ai dit ok. Tu ne demandes rien. Je peux partir. Oui, papa, bonne journée. Ah bon? Milo? Milo? Oui. Viens un peu, chérie. Toi, tu me dis, donc toi, tu ne me demandes rien aujourd'hui. Chérie. C'est noté. Non, non, il y a un problème très sérieux ici. Priska, tu as un problème? Non. Et Tu as papa aussi? Non, moi je vais bien. tu t'occupes d'elle. Hein? Puisque jamais, Oyoye, elle refuse même d'appeler ça l'eau. C'est qu'il y a un problème. Bah, rentrer tardif, là. Moi, je te parle de t'occuper de ta fille et toi, tu parles d'autre chose devant la fille. Bon, Nico? Oyebite que naza na musala. Dans la solution, sur une zone, tristesse, on a mon ou bien c'est toi qui as gueulé sur elle, je ne sais pas. Qu'est-ce que c'est comme ça? Priska, you peux souvenir. Vous en avez mis? Et qu'est-ce que c'est? Problème ni? Là, il m'a dit qu'il y a une journée dans la chambre. Priska, je ne sais pas. Kasinin. Yep Sangati. Mais c'est maman qui a été dérangée. Mais c'est comme quand nous sommes tous en Angoula. Parce que Yep Sanga. Si tu n'as pas de prof, tu as tangate. Ma prof nous va dirigeant il y a Renaissance. C'est qu'on a bien qui va casser pour ça les logos pour la. Et ça ni. Maman, je vais gérer ça seule. Tu vas gérer ça seul? Parce que tu vis seul. Tu n'as pas de parents. Ça ne te concerne pas. Mais ça ne me concerne pas. Tu as ma timidité? Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Tu peux vérité. Pour nous, nous sommes la vérité. Je rien, je vais bien. Priska! Tu as tout le monde. Hein? Tu as répondre à date. Nous avons aussi quelqu'un en face. C'est un rôle comme ça. Quelqu'un a mon qui n'a pas un rôle normal. Il ne veut pas même là. On peut appuyer le roi et banaïma. Mais évitez ce. C'est imité, maman. Maman, je copain na maman, je qui n'aime pas maman les kichina. De peur que bas solo là parce que na bando mon la ndinga o memelanga azaki vraiment déterminé pour kutana na yo. Ndinga proposer que nga lobi te ko maman les kisila zala na école. Kutana na no bas solo là par après ya bomonani maman les kay bandeni na koki o guider biso mibali. Et maintenant depuis na mema et pas maman les kisila. Copain na depuis na mema et pas maman les qui la maman copain nga na nga suko sentir nga te so na benge na téléphone na nga suko yamba nga te amona na lisusu te matoyo basango pona matoyo basango pona nini no yo siko
soko yo yo kakate mato eza ou bien eza te oza zoba mwana makambo nini oyo ngolakisa ngai mpo oyo oza pembe ye mpe aza pembe okende kolakisa mobali na yo mpa mama leki mpo ngai loko na mwindu motema na ngai eza mwindu eti mteswa ma fille ngai nazobondela bino nazolakisa bino bolingo mama alakisaka na bana na ye na privase bana na ngai nakomisa bino bakamarade na ngai me bino bozomona ngai loko enemi ye yo ozwi mobali mpenza ololakisa ngai mama na yo mama nasola na ye mobali bien mobali andima aya kosala makambo soki osala makambo okemeba ndoki asila ntango na yesako mama leki no aza ndoki ondimaka nayebi na nga te so ayebisaki likambo me olongwa mpenza mpa na ngai vraimen naza vivante nakufi nano te bato bakomosala ngai intérim bongo so nakufi oza zoba moni yo mwana kaka nazali kaka moko belleville lokwa belleville akenda na perda. Non, je n'arrive pas à comprendre. Comment na Rolanda, petit frère, le rôle ya komi ya nga na komi leki. Ça se passe pas comme ça. Soka ya ndako toujours attaché na madame. Ngai grand frère na ye amona ngate na obima boy, il est déjà parti. Ya on a yaki na kuta to solana en face na bisaye. Qu'est-ce qui se passe? Je regrette parce na kuti était comme ça yo le rose à moi si na vandi sa mobile no tunaye. Grand frère yaki azo se plaindre. Mais na bana wana bazana ndako. Lelo so nga na zate na noko éduquer bango. Yaya na loba kana ngai. Non. Ça se passe pendant famille ba vivre à bon côté. Non. Omoni modero. Azani bon, na epi te yazaka mto pesa conseil te. Ya sala ozo ya na mtu na yeso nga sala sali. Atanga na bandiko loba bona bisenga bi okende kuna okutana nani ya Marie Hélène. Est-ce que mona ki papa ale o ngana kende makam susu no ke mona ndeni. Ngai te ye moko. Comment mutu mazana problème? Comment mutu mazana problème pour na ya kutana ngai grand frère ne direct, il faut aller à partir à moi sinanga. Non. Moi, c'est un revendre, la vente, Marie-Hélène, Alain, tu vois, mon dira tel problème. Non, Marameko, le cas, on te dit, moi, c'est un pas ébatté. Normalement. C'est ça. Normalement, on m'a fait la mitunaka parce que ça est sous normalité. Obimara la tongo. Et puis, et là, comme ça, ma casse, c'est yaya. Alingi musalati. Alingi na musalati. Nga kuna baki na roya. Privilège, on m'sou bopé, c'est que t'as m'sou zo mutuka sala bobo tika ngonan. Botika ngona nuta msutongo wa moneka comme abandonné au sala ko mbani nso salaka abando luka vie alingi vite kaninga fandi wana soka la mungi na tongo azotuna biloko wana etikala ki lobby sotongo tuna biloko etikala ki lobby ponga na lobani ngasko na liani na tongo koza kimanga yango wana ozomona biloko mususu amona kanga motema poza mobani na ngala lingi mais façon to vivre na ye yango kimanga d'abord pesa mafufuna na lia ayo kutanga musa ya lokao. La monnaie la CPI. Non, ne dis pas ça. La sorte de l'embêté. Bon, vous avez vu Marie-Hélène la pisse qui est. La monnaie est à 100 francs. Tu n'as là, tu vas pour la bima. mokolo nakokufa ngai moto ya mbongo nakuyeba te otika na milela liwa ya pasi soki mpe liwa ya nini liwa ya mai soki mpe liwa ya zambango mama oe Ma vie, le tour m'a la histoire. Ce sont des légendes, ma vie. Vas-y. Ça va? Et là, tu fais quoi? Coupé. 2, 1, 0, action. Et là, tu fais quoi? Non, je regarde juste les photos que Maxime a publiées. Les photos sur... les... Action. Et là, tu fais quoi? Non, je regarde juste les photos que Maxime a publiées. Sur les réseaux sociaux? Oui, sur Facebook. Enfin, tu es contente, ils ont marqué sur Facebook. Hein? Coupé.
Action. Oui, sur Facebook. Sur Facebook? Oui, papa. Mais tu es aussi contente, tu aurais répondu oui, papa sur Facebook. Copine, tu es une fille. Hein? Et si tu te laisses emporter à tout moment, il faut la captiver dans les réseaux sociaux, c'est pas bon. D'accord? Il faut se concentrer dans ma chose important dans la vie. C'est pas tout le temps, il faut dans les réseaux sociaux. Tu ne m'as même pas fait attention que écoute papa dans le salon. Directement, tu es plongé dans le téléphone. Ce qui n'est pas bien aussi. Hein? Attends qu'une fille, quand tu te donnes tout le temps, dans la pratique avec le bloc, voilà, et qu'on met la distraction. Ok? Est-ce que ok, tu as la belle vie? Action. Et on met la pratique, quoi, et comporte la distraction. C'est bon, papa, non, c'est déconnecté. Allez, il ne faut pas posséder l'un l'autre. D'accord? Yes. Ok, tu as la belle vie? Coupé. 0 action. Ok, tu as la belle vie? Papa, vous savez. Donc, j'ai la zone qui n'a pas été fait la bête au lycée de mon époux. Il y a belle vie. Oh, vie. Oh, standing. Obi qui n'a kota na ndaku na ye. Coupé. Action. Obi qui n'a kota na ndaku na ye. Nathalie biloko papa na koti na kata chambre. Obi lamba. Ba bijou. Obi qui m'a nos soigné bien. Je pensais que Makambo tante Nano Chantal Kossi qui n'a bien Kossi avant Bazonga ils ont le côté deux ans en solo. Oh papa et so côté na belle vie on dit ma côté que dia belle vie m'tova na ndakwana. En tout cas nazaki na fiat mon avana na talinda ko belle vie bon na côté na kata cuisine. Abila ngoyo moko lamba na ba te na lamba nzombo po provisionner presque tout. Yé pe ko na daka bio makama blora ba nini la vie frère na ligne on te ka bio. Obi que na talinda bien bi on dit ma te que o ezayo. Allez écoute-moi maintenant Popine. Mouniki. Action. Allez, écoute-moi, Popine. Mouni n'y sauvana, où il n'y pas belle vie. Et c'est pétition. Ça va bien, c'est la plaisir. Ça va bien. Voilà. Il y a moins de soucis dans le papa na yo, na maman na yo. Un jour, et que vous allez tourner yo. Tu seras appelé à te marier un jour. Et c'est pourquoi tu es tout le temps dans le cas droiture na yo. Pas comme ça, Popine. Il faut faire ça. Ils ont un gondi dans un jour où ils n'ont pas belle vie et à moquer. Coupé. Action. Et c'est pétition où ils n'ont pas belle vie. C'est la plaisir. Ah, voilà. Yangoana où ils gagnent dans Zoluka. Donc un jour où ils ont commis la vie et vous allez mener les collègues à Ouana. Donc c'est ce que nous sommes en train de préparer pour ton avenir. Demain après-demain, quand tu seras appelé à te marier, au moment où ils ont sacrifié Ngaï pour toi. Coupé. Action. Où on a s'est sacrifié pour toi, au moment où et on a l'honneur de parents. C'est pourquoi on a été s'emporter dans la distraction n'importe comment. Tous en a souci un jour honorer bisopi ba parents na ndenge belle vie honorer ba parents oyaye. Honneur ou belle vie pesi ba parents et quitter la famille mobimba. C'est ce que nous cherchons aussi pour toi. Qui demain après-demain, tu nous honores. Et on est européen, ça biso, toujours c'est là sincère. Alors, ne te laisse pas dans des distractions, dans n'importe qui. Concentre-toi dans tes études et à la fin, les jours de mariage, au moment où on a causé la moquée, effectivement, on va pas alors bon c'est l'anglais yangoya. D'accord? Oui, je vous promets qu'il n'y a pas ça lango. Allez, c'est qui. Il y a des fois, la limite qui tout le temps sur les réseaux sociaux, hein, ça va bien beaucoup. Mais tu sais qu'on peut savoir le téléphone aussi. Ah voilà. Allô, il y a un autre quand eh, na CP ndo combien bien mon peso de talent bien. Eh, ndaza na bien. Kaka papa Gilio. Papa moi ezate awa ngana koki na nga garder secrétaire. Ah, pour ba bon Denis ko ngana sani. Ngana sani. Ti ngana yebisi kaka bon. Et ça les passe, ya bandi ko lela maman vous sali bien tes Gilio ça papa abiso. Il fallait qu'on aille yebisa. Ti on est dans le bâti. Dans 2 semaines, il y a une surprise pour. Là, il faut dans 2 semaines, il y a une pression à nos mal à l'aise.
on est kalika nini o sale surprise pour son ABC awa ka dans 2 semaines julo ya o mo changa ba préfet belé. Nani ya jilo nani peki basonga wa kikolo mkonde ba chombo atika lo bengo na sima boza na copie nyona ye. Ah d'accord ndaba yupo ko chimamba wana. Ah c'est yo comme le tout terreau mo son ba faire ni surtout. Ah ils ont ma bête mais sikoyo camarade nanga wa Bruxelles wana majwa teolo. Boso bi ma bosolo la na ye falo salela et puis mam na ye kasi falo dédouaner ye pe so ye kaka. OK problème te kasi 2 semaines pesa ngwe bileta. OK ya nanga moko ngasiko yela ngani kuna nini zala problème t'inquiète présence no kandi yango c'est important. D'accord ya bisous no zali non mais la te ya o mais te point mama autant moi na yo anga offrir yo o boyo utazongi bien ka ana kununga wewe kama na ngale kitchen kununga mbona yebete ya melagate kama na mna lelo te akala ya melagate azongi bien alusu kwiti ngai kuna ye kuna na ebita matina moto na zo sambela nzambe akoma po akoko kweya na nzambe c'est que yo mama ya ko ya cha ko ina lipeka amati moto na ebita soka kokoya soka sana mama pena makambo fotika faut changer ba musique ba mal makikelemba ba nini tout ça mama to longola nani na musique na biso apesa mbongo bien te mama faut changer fotika na mama kelemba oyoyo o musique o nini mama to longola na musique na biso e benda conflit so pia ka to longo biso nde tozo maintenir po tozo pia mbongo so pia ka to longo liyo ndako changer mwana ngai o combien de pouces oyo 52 pouces on so ba œuvre na haute o ebite tikolo nous so kana mbongo pesa kiti lula mayele alongoli ndambo kila makamba libala tosoni babiloko mosusu tosoni biloko ndako atanda ozomona nini oyo armoire oza basani nyonso na kati apesinga kaka na kati ya mbongo wana armoire nyonso kaka na kati ya mbongo wana nasali mosala konza mbongo omona bajia basani nyonso na kati te omona bajia napesa bino na kado mbongo na bopesa ngo ka mbongo na yo tosola na ete il n'y a pas longtemps, dans 1 ou 2 semaines, déjà, déjà, une grande partie de chez Zali. Abo peso ndambu ndambu. Ndali a 500 kama. Pour maman Nela Eonga. Maman Nela Eonga atindela une grande partie. Ndé alobaki ke aoze la susu. Bat malaka ki et puis na musala o bandaka la minte. A satisfaire yo. Dans un reconnaissant na on so salaki. Bon, oui, qui tenga tine no bon. Bon, non, pas ebisingate, hein, ceux qui voulaient bien qui ou pas. Mais non, tout n'est. Nous les ebisingate. Non, tout n'est. Il n'est pas un homme de parole. Maman, ça a patience. Patience, non. Et peut-être que vous m'aimez. Maman. Et vous m'aimez, tu es bien, mais tu es PC. Après, la fête, à bande rebonda. Pas le papa zone ça. C'est quand on a ça, la casse, on a zone ça, maman. Il faut la patience. Oui, que moi, je peux ça aussi, quand on le en tout cas. Et l'homme sous. Bah, au baloba na bato nzambe ba le Saint-Esprit parle tantôt di manette, tantôt di notre. So na pesa mbongo te masonyo na ngena yoka. Ukasona ni mama. Ba sente moi la milo. Marielle na sepela sila sepela pour ba sente moi. Ngambilangi butuku nebubachi tumbuku twaya kwetu maya kwetu mugashiki mujoja chilema chingi nacho bakubanyi babukimba joja kumukame yakashama ngambilangi Pasirile papa na Alex Mabena sali na sengi pardon Pour le nara to ki retard pour battre la biso ba ba ke toye ouais ba ko makam ezala ba ndeli ke biso ba famille na mse maman ça peut tokende ni na ba mo kumisa pardon bon ça va oui c'est bon maman va faire ça
En tout cas, na lembi nanga. Na lembi on a ba lelo na ya. C'est vrai que oza mbanda nanga mais comme la grande sœur nanga, comme ndeko nanga na nyonso. Et puis nazara na secret monté on a ko bombela. Et puis façon ninga na vivre na ndako na modero. Action. Et puis façon ni na vivre na ndako na modero. Modero ayoka soniti. Biloko ewutaka ta sanyo amukie uti na famille nanga nde bazaka batindelo mwa pondo amukie boy batindelo loso parce que babi ke mobala osala te bozana ngote ya landela ngo tina suka et puis personne le bon li otikeli était ausilika ozo comprendre eza biloko mususu ezaka ezo ya bon to boyite na ko pesa mais ata mukolo moko to kozo ata sachet moko ya viva ya mukie bo botindela ta famille mwasi siko yebisanga ba otonga ngate ngana lembi lobi na soli na ya le matala lobi ya na biso mbala ya liboso ya le matala na soli na ye alobi na nga autindela nga mbongo moko susu na bakisa lokana bete yake masolo ya ba Chine ba Dubai ndongo kendaka abakisela nga pona banda commerce na nga ngana ko vivre kana perte te ngana ko fana libala mote no kaka ba sorti ngana bimisaka yazo bénéficier en revanche na ozo eloko moko te pa na ye ngana boma libala te nga na boma libala na bomi na nga libala pona lembi na ngai Elena muta viva boete te omoni ya moko za kozana mobali obi ke ndenge za boelelo azana ngote loba ozwa eyebanaka namba effort mobali osala aola mukana tongo luka ozomona ala mukana tongo ti alala bika ke soki mino bozala ite Aziza te tozo ka exemple ndeko nanga soki yo zala kite soki lelo papa ala za kite donc biso donga to vivre te c'est que vina biso ngeza ka kana na kana donc to vivre na biso ka misère Aziza lembi na ngai ya koko expliquer nga modero nde azate po modero azam lokwa mwana nga boko na ndako ti boko mabino mbale ti azo ndako akufuta nde bozo futela wana ya mona koma comprendre yo oza pe mutu poso ezali pe ndeko na nga mwasi to mwana nga na boti ba osale bongo pe na nga na linga te mais modero nazo yeba te mais nga na linga te oboma libala oya oyebisanga ke na oboma na nga libala linga pe na biso ke oboma libala oh ndako kutafuta te ngam na futa ya oya vomo laki nga ke obina ina boma na nga libala alinga pe na tiki yo na biki oboma libala Aziza divorce ya solution te eko mutoko ko mi boma pe likolo biloba lo babatu papa nazali nazali pa courir pamba ba kata courant Aziza Muno ket makolo okende na itana yo muno itana ngela sini sini mona kina na comme na zemi na comme moi je ne veux pas que okende kuna mona kuma wo bona kende est-ce que itana ngezo la kina comme terre on a expliqué ki bango je dois inviter presque chérie la problème ngana yo na obeto pas batubele pourquoi d'expliquer ba camarade nanga ba pivé nanga on aura une petite réception en andako na obenga mambo muswele là c'est mon vieux le quoi utaki miki dazawa je sais tout mukanda oyawa ay maman sko jourana ya yo okuta ba oh maman problème na bagi mbetela maman za maman c'est notre maman hein c'est notre maman c'est le monté maman bonjour maman ya on a le beau pesa mbongo te maman mama ona okamoni na sumbi na bilamba ou bien pona comme liboma eza mbongo nango beza bino mais vous pesanga kobete nanga munoko te belle vie kobete nanga munoko te ponga na oseso ba jeter na ebisi bino na oseso no ba jeter ponga musana comment sanga zo simba te na comme ba problème ya batubele likolo mbongo nanga bofanda siko eza nini nakolo ba nyongo par-ci par-là na leka boy mama nyongo na leka boy mama likambo lika eza nini ko benga mama balebele te ko benga mama et puis ko loba te pona yeli te ko loba nga kudelo ko ngote po munoko na kuna ebe ko ko yebisa te tikala na loba na mwana nga po zoba nde yo na leka
bonyongo par-ci naleka bonyongo par-là eza nini Maman. yoko koloba nange eloko te kofunga kutu mbanga na te mpona eloko okoyebisanga ele na koloba nanga naoloba na oyo yanga moko mpo akotinga na buzoba oyo eza oyo yoka nayoka esengo ofandi na libala ata nde bofandi nyonso mba likolo esenge mobonakisanga na amour boza nango amour ya buzoba ele ndeko loyebisanga abofandi na bolingo libala pamba libala ezanga ntina tala belle vie nazoyebisa o sikoyo oyo nazoloba euti na kati ya motema na ngai omoni mbongo na ngai wana oboza na ngoyo na mobali nde olingi kofutanga te esengo na bino ka bozwi mwana oyo bobotaki oyo bosentaki nde boza na ye soki mbongo na ngai bofuti te oyo nazoloba sikoyo ozouta vraiment na kati ya motema na ngai belle vie nazoyebisa boye mbongo na ngai soki bofuti yango te bosatendre te ke bokobotaka mwana mibale to ya misatu na vie na bino naoloba ngo ngai naoloba mpo na mbongo na ngai bokozwaka mwana bozwaki oyo bozwi wana bosentane wana mwana mibala koya te epuis nga mama nakosigne mpenza nabengi Teddy Mola asalinga émission mpenza ya YouTube ya monene nalobeli bamama oyo bapesaka bana na bango na basi mbongo mpo babala bango na mibala oyo bazanga eloko nakondima nasala émission wana nakondima na aversir bato bameka kosala buzoba wana te soki mbongo nange ebimi te epanzana mpo bayeba bamama bameka kosoutenir mibala bana bango te so bana eloko te mpo baza konyoka bapamba napesi mbongo nanga mpo ekomi nga problème epanzana mpo moto afandi pembeni no nde azopanza yango bokomsanga ta parle le ayoka tande azoloba pe nazoloba mama kasi ata yo moko eza secret entre moi et toi kaka pona esengo nzoto po paso ko okipa na valeur pa mosa yela ka valeur a libala mama nyonso ezaki ide na nga te ide nani ezaki ide na ezaki souhait na oui ti to aventurière ezaki ide na comédienne merci zoba mwana abi ide na ngai d'accord mama soni incroyable bon futanga mbongo na ngai nayebi ko obi nayebi ko koloba no makambo ebele te nayebi sibino kopesa mbongo se bopesi nga mbongo na nga te likolo ekokita mabele koningana mbongo na nga nayebi so nesina akoka soni yo nde akoka soni okoyoka nga na oyoka soni te nayebi sino bensolvable sende bafani masoni baosola masolo azanga te ya papamba même si on est allé est-ce que maman zala muté compréhension cause na idée té depuis bande ko la caille dans une semaine ou dans 2 semaines ti lelo ya lule mbonga bato luka mbonga bato pesa pourquoi linka makambi comme tina niveau boy est-ce que c'est un sens penza est-ce que former un sens ata yo moko ezaki une proposition na yemo même ce qu'on a comme balikela biso tant yo quand pourquoi il faut boya quitter on dit mais on a facilité hein si ko bato nyonso ba ko robenga o na robenga o evi eonga nan mokonza tatu kaye dese na robenga e a servir ngai o ti lelo obenga kiete obenga ki asatindela ki ombongo déjà yo si batindela ko ombongo déjà ti ige eonga evi vodwa kaye dese atindela ko ombongo ti on comprend que ata bato ba otindelo ba mbongo et aussi maraka te il faut obunda o sala na vie pour ofuta nyongo na parce que c'est belé cause on a mitoka bato te pour futa ba nyongo bato ya lule yoko bunda to luka mbongo na ndenge na obima ko kinda ko lukaka loko ese ba pesa ki moi pa ya liboso o sala ki ofandi okangi maboko o zela ba relation on so ba na poto ba on so ba ya batindela ko mbongo est-ce que ça a sens ya on do bando futa ndako ba kangoti osaka na ngai nakokoya kutu okota na chambre poso nakota ya chambre papa bino otuna so osaka na ngai leti banda olobaki bozoya kosaka na tala bobouge lisusu moka place boza bovanda na nga nde zoba motu natinda na ndima eboke efete bovanda ka wana bozeya siko na obenga modera ya osa bino kosaka na ngai te nazoyebisa yo Allô papa Leki.
Papa leki pardon. Pardon, muto soanga na minute azate ka yo. Bana no bakendeki soki fête anniversaire soki nini ba bisa nga ba umela te ba ozonga na ndimaki na mona leki na nga osila. Banda bakendeki ti siko ala sa yaki ala na chambre na zoboya ko to kokota na chambre ko lala po yeza ka emo na ba yete. Na ba yete papa leki. Tala oui le comme tu kilala ke pana okika kuzwa bango. Kino zwa bango pardon papa. No suka pina na ndeni so bano na ba comité. Hein? Papa leki pardon, pardon, limbisa na maman na la musu na pongi pardon papa leki. Muta oyedenga na minute azati so yote. Ça va merci, pas merci mbani na ngai. Merci papa leki abana na merci. Nazoboya okendo tomboka kuna. Qu'est-ce qui prouve? Maman tamboli et pas mutu moko te. Moi na suis fière ça lobike. Maman te. Maman ko na parti prité. Quand moi na lobi na ke maman ngala kende ke pa maman leki sila kaka na ki ko lakse mobali nanga. A me make ke pa maman leki na tambu sa ta place mususu te. Et puis mobali na lobi mutu yabisinga makamunyo so zaka na famille na bino. Famille on skona. Famille on na ni maman. Maman pona nini bani ko tika ngate. Yo pe kola. Maman poni bani ko tika ngate. Yo pe zala pe na nous responsable. Si la panga na simbi si la panga hôtel mananga. Oza responsable te on makamon zokomi. Maman responsable te na ndako na na dirigeango. Mona na yo ndenya ko yana mwana mobali mama ko pasi la bana yo akomi na. Maman mona bana babanga na bango kaka. Est-ce que likamongo tato tuna mokila tato zi miko balader. Tu bande ko pas kokote pona nini. Ayaki ne pas memete pona nini. Maman ezaka histoire zo bandela te. Kamo beba ndenge nini FMI. Kapona silat. Le la bali mo sim susu mo sana vanja za l'aise. Ngam na ngana za la l'aise maman. Oye bango bien. Si la zo bandela atiki no ngamo ko yaya na e komi na bana. Elvis aboya ichi. Elvis lui aboya Elvis yo na vanja za bien. Aboya poani. Songi mo sa buraza munoko songete. Mena wala ksasila mama ngana obeta sila tana nzela. Bon sila entend obeta okute na bakraka. Bakangai maboko. Oh. Bo bundeka bolakisi babuzoba na bino. Yo yepa na ngai, oye ko pesa nga rapport. Loba na nga mama ta likambo ezabo. Mais on mati après tout. Tasila. Après tout. Maman, nga na naturel. Nga banga bango te bango na marele pour ba pembe la bango sangé lokote. Na sa complexité. Babota ma pembe te ba produit ba pakola. Produit ba pakola zo pakola le côté. Par contre, tellement n'engagé. Yo produit en pakola te pour mon épego. Et pour na kitoko. Na mona na kitoko maman yo pakola. O pakola. Oh, bon merci la ko maman. Nzamba ali kolo nzamba. Angaya mama. Ngana zoloba na yo zana kimia, ngana okendo tomboka kuna. Mais zana na kimia. Modèle yo zo yela wana mwana kote lopeza te. Botsanga pe wa. Mama ngana tikika, ngana oloba sila te mama yo mo kendo bisa sila. Te ngana otika pe bongo te. So kute na sila na nzela, banana liboso na ko beta esi motungu. Salango kaka. Non salango. Mama yo mo olobi na salango. Salango. O condamné ngate yo mo bina salango. Na condamné o te so na ye na opesa conseil. Oh bon yesila ndenya rozwa makambo ya mbali ya nani ya priska a comme ça soki mobala nga yaka mbanga be ayaka te ayaka sute mama mona bi abenga ke kutu na telefone ayamba te a bloquer na yesa priska ya ayela nga pela numéro mo ya mbali na yebse mama sko sombo wana na ya kotikela obe leka priska ya ka déjà basi balamba déjà cha mwamba merci. Culpabilité ou l'être dans le thème, on va te donner dans le monde, on peut yoka kate. Leti, Déborah. Et ça le quoi on gagne à bomisi mundiro, boyeba. Ngam na lamsa ki na butu. Tala, au moins na ba mongwa, basi kito ba benga ba il faut.
Waba il faut quoi ba mongo na boti ba ma bete na boti ba na ki toko le tita ndo te mita de borande hotel ni. Waba sa okakolate. Mais bo yo kanga te. Baba te. Nini bolanda popine. Neza des oba ngam na ndima ki tala. Popine kokana bino. Popine kokana bino. Boleka popine fois 100. Boleka belle vie fois 6. Ata fois 20. Maman tozana ba camarade na biso ele tim tabinisa idée wana. Oncle ake ko somba whisky. Ake somba whisky pour na to staffé ba camarade na biso. Leti boyo kanga mama bino te po boyo kanani. Deborah. Kanga munoko. Baba mabe. Baba mabe. Bobisanga ke bo umi. No benga on a téléphone au sangai. Maman toi déjà nzela. Maman to komi kota 24. Maman to komi boye. To ande bwana bino sur place na fête. Bo banga te papa lekile mno mkolo ndengwana. Akomi po zo bino zoba pe mususu ya modero alinga mbongo ane loko te bi ko lukate. Bo corrompre a question de bino sous whisky do bo mona nga pamba ko na valeur te. Nana valeur te ale ko soso zo bengati. Mbo azo ganga na porte lupangu. Tango bimana baba babokeli libanga akimi azongi. Yonde bobanga kingate bobiki na uganga kaka tango boya na okota bino na ndako bokota kolala. Leti. Loko na oyebisa bino. Ti mamno so twese mo kande bokangi mino na bino. Na sina bisa ki popi. Nkolo muto akomeka kobimisaki. Ngana tindaka modero azwa bino ya ngwala salaka tono akufaka. Mutuana na cimetière la makala. Ok. Ama B. Ba ma B. Na ngana pesa bino exemple ya mutu msute na pesa bino exemple ya mutu ngana yebi. Moko petite sœur à quartier na lia fufu epa na bango. Mwana moko ayebi ko pesa ba parents na Valère, ayebi ko pesa ba yana Valère po ba balie ba parents ba sepeli ba yana ya mibali ba sepeli po yende mwana suka na bango. Bananga nanga bo pesa nga Valère po ba sekanga te famille na biso eza bata munoko. Sila loba mingi, milo loba mingi mais na kati ba uno sotunga nde munaliki. C'est que la volonté na bino. C'est na volonté na bino. On a bisa bino bo umela ta partir à 19h boya na ndako. Bola libanda. Baba kamade. Libitendo ne mupe wasa kufaki. Ike mobile na ngai. Na bokoli akoma lokwa mwana ngai. Ba mabe. Mukolo kaka. Omonde ozana. Ata muto meko yebisa ta camarade. Na kebisa déjà copine. Est-ce que mukolo bimisanga na okili kamane pa bato ezali wana ye. To boma ya oyiba. Olela papa leki na mama kasi bolela epeta bokufi pona bino bolela ye Vandelanga bien dobino boza lokola bala moko muto azwi zenu ekomeli engamo aboti yo ekomeli engamo dona saki ngamo lokola nga mama oyo naningaki yoza na mokili to yo linganga na zala mama oyo kaka zo kata bakingwa bana lokola soso bazo kata na lokola taba bazo kata na bato na kata bakingwa mwana to na zala mama oyo ripe to nene ngai bana balela ngai ngenga na bobi bango pona nini oyoka kate pona nini oyoka kate ngali kama muziki na mina bosali wana na sepeli nango ata mukete po yo fotala nga na miso soki mwana communiquer na mama na miso na répétaka likambo e comme lokola chaque jour na lobaka na yo nango oyoka kate yo moko yebi famille na nga ndenge zali oyebi famille na nga te po yo kokuta famille na nga famille na ngo yebi yango ndenge zali landanga lokola mama na yo sentiment ni ezolata oningo wana sentiment ni ezolata oningo wana Maman, on se voit dans le comme dans un oreille, ils sont en ligne. Yo mozo remarqué que naza bien été mais on ganga suko le comme naza non naza non la monter mais suna lobino et za sunde. Di kama on yenge matsanga tension. Ah? Opine. Na mona una diamate, na mona una masangate, na mona una mtakwiti te. Uza mtamala fuma papier te, bikamuni.
likambo nini eloko ya monene oyo obimiseli ngai wana nakomi te nalobi nazomona ondire mama papa leki monde mama papa leki ya baletisia jour tobimaki accident mama akufai na bachene na kati ya motuka ezali bachene te ezali biso mama bongo abai tobomba bien papa leki ya baletisia oyo ya monene wana modero oyo akutaki kokufa tozalaki na matanga yo akufaki na basi ya ndumba bazali na mwana moto basi ya ndumba ngo te ezalaki bino okimi yo moko ndimi babengaka mwasi ya ndumba tokimaki mama kutu na bai tokima tolonga mpasi akide esalamaki lelaita beni biso tobima sikoyo mama lokuta bi tobenga pale mode aozwa biso na retour nde tosala accident ya kufi sur place mama wa bito longwa tokepa nzambe na bomoi bagangeli biso somisaki toloba te onga mpe na vande mena okokalaka ye mama kutu abota yo na tuni yo Laetitia ayoki mama na eti mama na loba te ayoki mama na ye me oyo ozali ya ngai maki na ngai mpona nini okoko oyoka ngai te likambo nene ndenge wana obombela ngai solo na popine donc yo koko boma mutu na morgue après yo koyebisanga sango après donc nazovanda na criminel na kati ya ndako oyo basi ya ndumba na matanga nyonso bato badi basi ya ndumba nzoka ne ya nga mpe azalaki na kati mwasi ya ndumba popine eloko nini ozangaka so nalobi pasi to nzala moto epimisi yo libanda me eloko nini ozangaka Laetitia ye wana kwa te yo ayoki mama na ye nga bandeko nango oyebi bango te oyebi bandeko na nga te oyebi famille na ngai te awa oza kia ngana famille na nga eza bongo yo fo tala biso baparent na yo mama koko aloba noni ye mutabota yo na tu ye mutabota yo ngai ya mageleni alinga nga te ya milo alinga nga te basepelaka na nga te mpo naza na bozwi na ngai oyebi yango bien ndenge tofifaka na badefi awa ya mageleni so azalaki ya na ngai pourkui akende kotonga ngai ake kotonga ngai tombe na pula mabe ake kotonga ngai pa mwasi ya papi lelo abengi bango kuna na Bordeaux abengi couple kengani ake kotonga nga afingi nga ya mageleni afingi nga pa Nadine c'est quoi qui sonne ake kotonga nga pa mutu mususu et pas Nadine camarade na nga ake kotonga nga Nadine responsable atombaki na pula malheur Nadine azongisi na nzela bongo yo oya ngai boni bana ni basalaka makambo mama babetaka lisolo oya ngai ovana na kabaka ta likambo secret munene ndenge wana obombeli nga mama na yo popine ka nde na oswa no boy popine kaka nde tozoswa no boy nga sentiment nga na yo na mama ekatami nakoko vana jamais pembe na bandi place mo nakoko vana pembe na bandi te soki nazalaki mama na yo soki nazalaki mama na yo ngai nazalaki mama na bota yo popine olonga bombela nga likambo te ok kaka biloko na yo pardon niveau kimeli mpo nini namivandile ya pardon so esimba nango tosani esimba te na nini na banani mokiku teloba so omoni loboko wana ekongomemona mabe tatango ntina bible mpe eloba yango yaya presque wana ata biso mambo omonana na ndako omonana na bandeko na yo okoloba na ngai bamokili balobi bakatana je comprends rien en fait oloba na ngani te so esimba nango te so olingi bato balingi yo te basala nini so olingi bato balingi yo te c'est mieux se retirer mais s'il te plaît zala un peu clair nanga là je comprends absolument oza clair te nayebi te mais vas-y faut yeba makambo oloba Leti nayebi te mais vas-y oyebi makambo oluka to makambo oloba boyebi nga très bien trop même. J'étais parmi la fille la plus aimée de la famille parce que je rendais visite à tout moment. Je rendais visite à tout le monde. Je rendais sur le coin belle vie. Maman Leki, maman Koulou, tout le coin maman Milo. Mais aujourd'hui, on a commis koyoka pour nous à la sociale, la moni qui cause la sociale et foot non a été. Yaya. Oui, Roger. Oui, Roger, il y a un copain nangai. Un copain là, oh. Akina be on route na mona tellement pas mona na susté. Akina. Ni Roger on dalu kelo makabu bien de.
Roger lukenga makambo te, mais famille na nga moko. Bandeko na nga moko. Ba o nga na mona ndeti une partie ya nzoto na nga ba trahir ngai. Et puis trahison ngo ezata mambo vrai te, batu ba lobi ba mensonge. Et puis c'est des personnes de ma famille, ma famille nanga. Donc Bellevue a trahir yo. A cause de pas Bellevue pas. Bellevue kokyo c'est la mambe pas Roger. Hein? Bellevue kokyo c'est la mambe pas Roger et pas Roger. Yaya. Ngai. Mais vas-y ça la claire. Yaya, nga to vanda na Roger. Bolingo o Roger pesanga na mungonga muki. Et pouvant ebele pour oh donc il était capable de faire la nuance pour garder nga mais subitement Roger comment ebisanga que oh non nga lisusu te boyena boye ba makambu moko yoka et pas membre ya famille nanga il paraîtrait que ngai mibali bakufaka ya za prêt ya kokufa te pour une fille boyena boye likamanga yoka ngata libanda te na famille nanga yaya tolingani te poani Liti, tu n'as pas pour nini. On fait une famille, tous a famille. Si ko yo ko ba mabe pour nanga et pas fiancé nanga lelo libala nanga et c'est non déjà na makambo ninga ni leki nanga déjà donc na sur longo la biso parce que c'est toi qui nous a présenté Roger on a vu Roger na place Roger bimela maman c'était na mona bino so batmaram te na bi on a sengi of nanga na sengi la appelle Déborah longo na biso parce que nga na bi Roger te Déborah na ndimi na côté on se présenter Roger donc na limité donc et ça la nga nini presque na que le baba Roger Liti na ebité Roger a inventé te Roger a monana na bino te tozaka bien omoni nga siko na comment préférer kutuko faki tozana biso moko to vivre na biso en coulisses aller te présenter bino libana na biso mbamo to balale na lukai na sala bino bokoma ba mina mobali nga mais na monika eza trahison s'il te plaît na ko liba bino ko se soucier que na mona presque kala na loko makolanga pa biso yo epi ko mama biso ko dalinga mambo te que to tambola papa je réfléchis que j'ai une cousine na mona kala na eta la maman ono bandolo na mama Roger ya sala loko ngande maman na lobi yo te na lobi et puis na zape na posa na ba mutongo te mais problème na ngaka na mi vandela et na ndako mutu na ya lisu te bo muna nga isu te donc mutu azaka posa muna ngo yo kutanga pa mama na nga milo oyebi ke église ya papa na Jean Didier na man na colonne et comme munene boy maman séré o nzamba pambola bango maman changer parfait soko yo ozana ngai ozala kola mo ekeko moko boye kamnini makambo nyonso tu nazoloba na moi ozovoyage te popi depuis quand yoko moko mpona sola parfait po moyibi baparfait monene na chambre nanga ezali yo oza wapi oza wapi soko ngai nazoloba na yo makambo mama noseli na makambo mare gene ozotianga mosapi boye depuis quand yo komo oswala nga na basigne lokola signe ya biloko na milo ezaka na telefone vanda wana tala ngai na miso tala ngai na miso tala ngai te ozotala ngai te popi tala ngai na miso longola ngai eloko wana tala ngai boy longola ngai eloko wana alobi nokokisa ngai so telefone nange panzanaki onanga na salo lelo tala ngai boy soko oza na kosokoso awa mpo na nini awa ezokosola na tuni yo awa ezokosola mpo na nini ezopema mangmango awa ezotuni pema nini oza angine pusana o popine pusana o sana ko mama yudu ko pana zo ka ndetu fuma la parfum tshesa nga bien te oyo nini popine nga na mkolo mama nga na mama na moni moi liboso no popine yebisa nga bongo pona nini mama popine osali nga bongo pona nini mama muna ka pona nini osali nga ibongo pona nini mama
popi na brutaliser ote nazotuna na bosembo nyonso na malembe nyonso na mikitisi na komi lokola zoba oyo mutu komisi na zoba osaninga bongo pona nini banani bayebia banani bayebia nasali teste nkanga monakianki nazazi popi na meki yo njo obimisi vérité eza nde ya solo mama popi na meki yo mama na meki yo obimisi ninga vérité ya likambo ne popi nzoka ndo oza na mokumba popi no oza na mokumba osaninga bongo mpona nini popini oyo ngai mpona nini akende kozwa mokumba popini tala babelvi tala bana ya baninga belvi wana va na kati ya ndako ya libala lelo mama nazotuta tolo lelo mama naza fiere kotombola motu popini osali ngai bongo mpona nini popini popini osali ngai bongo mpona nini popini mpona ongosambusa ngai popini osambusi ngai osambusi ngai popini balango azalaka wapi balango azalaka wapi mama na nga na sambo esila na sambo marelene milo ngai muta munoko popi nakangisi nga munoko na sambo marelene milo wana ozokanga nani non mwasi na yo une connaissance bon connaissance yo lingi asambela te mpona par rapport à une coïncidence et affaire papa juste je voulais tout simplement vous dire que j'avais commis quelque chose il y a ma baie par rapport à notre relation entre père et fils avec beaucoup de regrets et beaucoup de conscience et comprendre que na salaire ma baie bien sûr que na voisin qui n'a que des koluka mais c'était à l'ainsi que yo yeba quitté. J'ai seulement informé à Diana, qui est ma petite soeur, à garder secret qu'elle a voyagé. Papa, je viens avec mon cœur, avec ma conscience, te demander pardon. Je suis ton fils. Place na kende tourisme te. Na kende koluka. Quand nous mo yebisa ngai tous les jours que l'homme doit se battre. Via ba contact na na qui na internet, ba mio bazana Canada et puis na États-Unis, ba initié qui ngana faire mo ya ko dédouaner biloko. À partir à Tanzanie et Ouganda, on a zongi, nous avons dans 2 mois. Place naturelle qui vraiment nous avons bâti le beaucoup ici. Papa yo zanza mbena assez. Soko fungoli motema te place nzela penga na okende ko fungola te. On monaye na motema na mobimba na senga d'abord pardon hein. Et puis des olobali loba moko pour finzela na ngeza la problème. Tu m'as fini? J'ai fini papa. Julien, papa, je suis mon père. C'est moi qui t'ai né. Je sais pas. Ok. Avant de m'amuser ici, j'ai fait user de tempérer. Donc, et là qu'on a une banayo ezari, papa buti ezanga. Na buti bino kakami, ibale. À part ba mama leki na bino, banani, oyo nyoso bazana putu na Londres kuna. Nicole Kafuti na bana oyo kutu na kanga kumbu nani Manase bazana putu lelo Roger Makasi aza na Hollande abenga ki yo yo na leki na yo babenga bino musolula mais qu'est-ce qui est grave naza papa méchanté naza kana dialogue na bino il ko nini zangaki pour vendre sanga papa non jamais voyage. Ok, oui, ça l'est qui n'a yo. Il s'appelle ma bête. Ngana regretta qui po. Ou bête n'ga de solo wanate à ma grande surprise. Nous avons shungi yo. Yo wano ye mubimba. Ujungi nengo kendeki. Alors, je te bénis. Merci Dad. Tu es mon fils. Merci Dad. Mon fils aîné, mon fils unique. Avec ta petite sœur Diana. Je ne suis pas méchant. Na sala ka bongo po ou débrier. Bouye ba vie. Hein? Oui. Boutala ka lupango te lupango eza ya binuna Diana te. Eza yanga. D'accord? Je te bénis. Sois sage. Garde debout. Mets-toi en l'ordre.